Boko tobo ratete o. Abonnez-vous chez Edith Masikila TV, Makamba Sikeye, boko tobo ratete o. Bonjour, bonsoir, Balandino, c'est Edith Masikila TV, et si Kanyos Boursali Bako Yakolanda, vidéo au Babon année na Bino 2021, Zambalola Abon Babino a protégé Bino, année à récupération, nous sommes bon qui na 2021, tout récupéré, et en gros, mes condoléances na famille, ma vinga mobimba, ya bibish ma vinga, Nzambalola ayamba, vraiment na kima, ozaki vraiment très gentil, très douce, Nzambalola ayamba, on a kimia, mes condoléances aussi à Sheila, Novembre, ba courage belé, ma copine, ma joujou, ma sœur plus que de autres mères, Nzambalola a consolé, yo dans la tinda yo des soda na ngai kuna, na reine na yebike, ça va déjà, baza toujours pembe na yo. Ba courage na bino nyonso ya biche tokobosa na yo te toza tiker avec toute la famille. Babi ba bonne année na noko Michael Salambi garçon azangisa ba fille nyonso sa mortagie pongi ba bonne année na yo ba bonne année na Alpha Kalubi depuis Lyon Mama Loulou. Ba bonne année na yo, ba bonne année na famille nanga mobimba babi année à récupération nzamba yo kina biso kaka mawana année oyo to récupérer ba o nyosu to bungisa kina 2021 o nyosu to zwaki to twenga to zwaki te to récupérer en na 2021 ba bonne année na bato nyosu bakolanda vidéo oyo babi so ni kambolo bezali baloba kaka ba bomba te to landa solo pe très bien tina suka. Za a fille moko Sarah aza na mboka moko quelque part azaki na mboka mosusu mais akomi na mboka moko quelque part fille wana alobi nanga azalaka ne demandeur d'asile azaka pe na foyer bien dès que ezalaka oza na foyer moko mosusu na ba magasin ke tambola akutana ya moko ya wana ebisi na mo elongi no lokola na yebi yo ovana na kini na quartier boye na avenue boye. Oui, na vanda la kini na commune oyo na avenue oyo boy. Mais amsu oyo yebezanga ite parce que toza lipasa ngai Sarah na ndeko nanga Soraya azana kini parce que Soraya ntabanda otambola trop nga tambola na trop te bat bayebinga mingi te ma toza na pasa bato ezape ona bokoka na mutu boy nzoka eza lipasa na nzanga te abi to ko sa connaissance na ya wana na sœur wana. Sœur ana comment présenter nga pas batou ke petite sœur na nga pa comment présenter pas batou grande sœur na ngai abe pourtant to kutana kaka na magasin olanda l'histoire ya Sarah so abe pourtant to kutana kaka na magasin abi tanto yo kutana na sœur ana na yo sa 3 mois ba moko makambo na pesi la kate ici et na komi suko zonge la vie à 115 lelo ke olala boke la boye olanda nzela mususu mais na kenda na ndako fille ya sœur na nga wana ndako ya sœur na nga na edaka epe makambe belebele moko sunde na kenda pe na ndako ya sœur na nga eyo sa ke tokutana tonton moko na kati ya ndako ya sœur na nga wana tonton na yeba te soka zakana ne senga na zo bima tonton na kota pesinga pe bonjour nga pe na zongisi bonjour tu la kani pe na sœur na nga ke ya moko to benga na ke na ngai na 115 na bana mesana eksu na zongela susu ko kendola na 115 abi tonton nda kota na ndaka sœur na nga likamba lo pa sœur na nga na yebite o bamba solo na sœur na nga na yebite eleki 2 jours sœur na nga benga oyebitongo bande ko bima tonton moko atala ki ba pesa ko bonjour o camarade ya papa ne la tsaki vraiment kate na répondre mbote na mais na tsaki kate ndenge na zali abi petite na nganda azabo tonton na akufi au fort ani na mwasi te azana ndako na ya bota pete azoluka mwasi sara ko buka na tele ngai na ebise ya na réfléchir ni ma oyo raté chance yeli oboye il faut saisir opportunité na ebise ya na ngana ebise OK problème était d'accord na obenga okasi
et l'équipe fait ba 2 ou 3 semaines boy. Il y en a benga ka chaque fois chaque jour a benga mais l'équipe a 2 3 semaines à kenda suna ndako na été. Nzoka ya wana aliaka bambonga tonton wana nga tuna yebite na oto sona tonton te na oto na linga ete na opeto mona na lisusu te. Yana nzoka aliaka bambonga tonton wana nga Sarah na yebite. Eyo koleka na mo. Moko mususu koyo yanga binge yaka o ede ngai. Na ede nzoka pe tonton wana ezaki prévu aya ndako ya wana. Tonton apa moninga to bandi ko sola na ndako ya wana tant to bandi sola to sepe ba échange de numéros na pe sepe numéro na ngai pas ngape na bisu numéro na ye. Et comme personne akela na 115 azo benga ngai amona lala na ndako ka ya ba connaissance ka to sali na ba poto menatika lala na ndako ya wana te. Et mon son lala na ndako moto yo am tuna kila na 115 tonton na sala nini abenga ngai. To benga na pe to solo la na biso normal. Moko eyo sala peke abengi singana kende ko visiter ndako na ye. Na kepe ko visiter ndako na ye to solo li pe bien to solo bien to sali fa ba 6 mois to solo la ka bien. Ti inde pe ke a convaincre ngana makamba lo baki na ngana moni ke aza aventurier aza sérieux na sani na ndimi. Toyoko na yeko ndima boye na kenda pe pa ser na ngana to solo la ka bien na yo ebise pe aya na ndimi na ayoko convaincre ngai na tali peke nde na ndingela mbali ndenge pa zaleli yango na sani na ndimi na solo bien na ser na ngana. Tonton na tanto sali 3 mois ayo pesela nga mukanda na tindo na kini parce que a penza famille ezate. Et au tinda na kini ba ba famille na baza kuna basali pe moi geste nde kaka ezalaka. Nde kaka ezalaka to sali pe moi basali pe moi geste kuna na kini. Attends pe basali geste na monike na lala awa ezapi mabe eza mabe dignité na rape ki bon moi c'est osani ekokita. Na sali nini na kena kokota pa mpale na ngai. Tona kena kokota to yo sa fa 2 mois pe toza ensemble bongo nzamba sunga te na yeko zazemi. Tona yo zazemi ka ba be bandela zemi fatigue na yaya to sola na téléphone mais to bande suko mona na te. Ya komika yango ni nango buaki singa boye. Nga mom na saki bolinga na siko obwaki singo komika ye ni suko ya otala ngato ni suko ya ko yedenga te boye. Abite ya na bwaki si to so na obengo zo yamba te nini kaka boye abite ya na oyamba ezate ke na oyamba te tango benga amona zaki ya olala ni obandi zemi na sekra na aka na tikala lo banete ke na bandi zemi na sekaka suko lo bibo. Abi yaka to mona na ni nyango kaka mobala linga kabula biso boye. Abite mobala kabula biso ndenge ni mobala yokutanga na jamais mobala ko kabula ngana batu ayoko kutanga na bango. Mais ezake tana ezali ta batu na pe ezali na expliquer yaya na ngana bongo. Eza pe eleki mo ba mikolo lisusu ngana mobala na tukenda pa yana te tuke pa yana. Yana moni ngakaka na changer na nzoto elonge komi soki ndenge ni obandi zemi bon boye ko lobela pona nini lobela nga te pona nini. Sarah biboy fille ngaza très ma douce aloba kitoko abi mama dit na loba ki na yete parce que na zena na ba confirmation te. Sarah biboy ate ya na ebe ka ke trop kuta na koyebisa yo. Zemi sako bombeli nga etanke nga nazwa ko etanke petit terre na ngai ndeko na nga penza na mboko yo zemi bombeli ngai yango komi na banana yango ba ko mema na nzela mabe oboko loba na nga ita zemi ote ya eloko te juste kaka ba fatigue yango na ba ko loba na beke to ya otala bino yango wana. Yana koma kabwe azwa 1 euro. Aluka azanga 1 euro. Sarah tindela 1 euro. Mama banga ba Sarah mama zo bela penza bazo senga biso boy muke yana banda ko senga mbongo. Mais na bande ko kangele mutema te na banda ki ko pesa ye.
na bande ko pesa ya talaka ya tema ayebana ki deje be na mboka na akesu ko yebisa fi mususu ngamu na pesa Sarah libala na kopia bien na zautu na baleki na mboka na ko bengisa pe na ko bengisa pe po bazwa kopi wana me Sarah néglige kanga boya ki paranga lisusu te néglige kanga boya ki paranga lisusu te abitala pe ka bata mokinde bazaka ona ba yeko yebisa tema ba monika bozaka da bien na ya na yo ba indisi ya mabe banju kokota o mona ba esika ya bandolo ba likambu ba pe ba yo yebisa ngai na ko mona yekomi trop azuzemi ngana za awa na yebisi na tuni kutu sako sala ki ndenge nino zwa zeme pourtant ya na ngana tikala ki kotuna nga bongo te na tuni osende no zwa zemi nga bana za awa nozo zwa te donc Amélie kisi moko aboko lakisa bato Sarah za mwana mabe penza aza mwana mabe aloba pa bato pe ekoma pe na matoi na ngai moko musu na mona ngo ekomi trop na habite tika na yebisa mobali na ngai mobali na nga ayebisi nga boy non eza na oka bino ba fi bozaka makambo ebele trouvant kaka normal na mona pe mobali na ayebisi nga bongo na tina pe na seme ko benga na ya ne bengaka Sarah sombela nga ta poudre bibana na yeba ya na tikala o mete sika kota Sephora mais tant ka nga na lingi kaka mobali ba yeba na mobali na ye koma ya ko tsaka Sephora sombela nga poudre sili parfum sili boye zongisi boye pusi boye Sarah ya ko sombela nga nakangaka mutema te nakendaka tokutani toki tosompe tosali basha na pesaka nasali basha na pesaka nakangelaka mutema te parce que à travers na epe nakutana mobali so pe tokutana na magasin te so pe na mobali na nga tongaka tokutana te mosusu tonga tokutana ndenge mosusu soki nzambe atrase kaka naleka nzela nakutana mobali mais à travers na ye on nzambe pasali ke nakutana mobali oyo na wanga na yango te na boya yango te ali moko mosusu ngwana zemi na nge kumi na ba 6 mois na yebisi mobali na ngai tosala ba course to memela na sina reconnaissance na sali ba course ba sera na biso mama mo pe ko to na biso bande ko debisa ba super na défilé super moko na sali ba course na somi biloko nyonso ba somba oka elia makana banda ko apoto na memeli toke tali to lekisa ko to journée penza pa na na poko tuye ndako na pese mais nyonso na sela ya na ngana mona kaka azana eloko mona mutema vers ngai a changer penza mbala moko mo ebisaka bato na pese copia bien ya wana nzoka benga mama ba ona Kishasa nga na yeba te ndeka betela bato be ba ya oyebisanga aya mama fi moko to sakini Sarah camarade apa mutalinga kina regretta penza ayebisi mama bango kombo alekina abi yoza mama bango bise yoza zo baba leki no bazali betula nzombo olukila bango mibali te kuna na poto kopesa mutu mususu azaleki no ya mama nini ya tata mwasi nini mama ya sera nanga na moto arépondra sera nanga bongo sera na akenda oyebisa bato te kebisa bato basani bayo oyebisa ngai sabi ekomi ko déranger nga makambo ya libana ngai ekomi tipa mama na bango pona nini boy na ebisi susu mobali na nga lobi kolanda tabi mobali na nga d'habitude aza motu moko aloba na etaki pani makambo te so ozwi na problème c'est que yo moko kaka obande abi kolanda te bato kaka koto kaka na yo kangama na ye yazala aza fi ya jalousie yalinga te bato bazala bien alinga te bato bazala bien alinga ka nyonso ye kaka so amoni moninga aza bien asela kenini ke tokenda kokangama na ye mpona ni biso toyebi kaka bozalaka bandeko ya solo ndanga komi ndeko ya oloba makambo no mpa na biso esika toyei kokomprendre ke bozalaka bandeko te omoyenda aza bongo alingaki ozalaka bongo ndo oza sa mokanda okendaka pa na ye ozala toujours na se makolo na ye sarabi bato baoyebisanga boye me naosani nao ndima na yango te parce que tozalaka mpenza bien so na bino bien na yaya wana dikuka boye ntango ka na ye ozwa libala
tant na yoko tanda ka mobali na ngai tant na yoko zwa zemi ya pa na moni pe un deuxième face na totalement deuxième face na totalement alobi tovanda pe mobali na ngai nzambe pa yo osala ke na yo kobota habitant na yo kobota yaya ayo kotala nga na hôpital to yaya otala na hôpital ila nga fo ya ndunda omela ndunda mai ndongo boti boye bien ndepe mabele ezobima ote kobota liboso folia kebele po mabele ebima maya mabele ebima mabele te bima mabele ebima yana yelenga ndunda te mape yebaka kobota liboso bapaso na nyonso na tikala kolia na ndunda na te na tika en deuxième jour yana oh ngana yeli ndundo négligent o liete boye nazaki kuna ba penser ma bête par rapport à bloc ayelenga ayela kingai mais nazaki ndi na appétit te na moni ya tombo ki makasi pona bolia biloko na yelenga na hôpital abolia biloko ne ayelenga na hôpital na biango niwo na yaya oyo eleka to epe na ndako tanto na ndako aye kolambela nga susu pondo ayeli ngai tema linga na trop ba pondo wana te na zonga na tongo na frigo eleki mokwaye o pesa nga bol na ele ko nino eza na frigo na bon bizale mabebo nga na oyele biloko zo lia to négligent o tia na frigo na ko yelo lisusu te yana ke bisabatu susu tena mwana ninga kanga ndoki na yele biloko azolia te o ninga kanga ndoki ye moko nda na tsela ki ba recherche na Congo ba bi no par na ba onyo su batani sama be ye mo pe mutani sala mabe gloire a Dieu ka ko ole biloko na ngai te gloire a Dieu ka ko ole biloko na ngai te e yo kuma likambo ngai alobi na yindi na zaki tena ba repenser wana te ba penser na mabe na zalaki na ngote yana ke ebisa bato sonu pe basani na mato na ngi komate komi na ebisu mbana na bimba na ekomi trop oyo ekomi trop ba bisu ko to sani na ke ko tuna yona makambo na bino basi sika boye bana ngala zalate ngana ka okuta bino na yeme na ko kende te kena kende ko tuna ba makambo na lingango te ebisi sarando ngova na fo o adopter bizel na ngai linga te makambo okenda ko tuna makambo na mobile neto zala bien ndeto zala na musala yo pe fosa nini okota ndenga na zalaka eza to kena ko tuna makambo vanda kimia o yo mususu ka yelo likambo sani benga na ye bise ozana posa yo kangote aloba malama aloba mabe bise merci kana na posa yo kangote benga na mobile na ngapenza asilika makasi te na moni ke na nisuko yo kate abi mwa ya titanga opusna obima boye biso toyoki ke yozala na misala mabe yana nzoka pandinga mboka mobimba na tozala misala mabe abi na yoki on pas 2-3 personnes na boye kutu suko yebisa mobali na ngai na boye suko yebisa mobali na parce que mobali na ngai ya ko silika kendaka koloba ye pa ozo so réponse moko na bombi yango ekomi ko déranger ngai moko mususu mobali na ngai ye moko na taxi na bus pardon ayoki yango abisa yoki yango na mona kana ndako yimoko yelinga sara tala boye abi papa yo to yoki yango to ka longa dana yo compte de 4 fois tellement le baki na ngai ke soki batu ba bisinga likambo na boye ka koloba po to sona lisusu te yaona l'excès na ngaka bongo yana bebisi réputation na nga na mboka wana otambola wapi tintambo yo sa mbaye na nga sui voiture to komaka kotamba na voiture to sai ba course to koti ndako mwana paza muke moyen na sala pe nanu ezala te na obokola mwana ngai ebe komi ko déranger nga batu nyoso na mboka na babike na za misala mabe na so mbaye na nga to longa na biso mboka toke koluka ndako esika mosusu bana bina musala na ngai mama na utika musala te likoni vandaka kana ndako tika ba camarade zala yo moko tika batu zala yo moko abi même ya na nga panzanga sango bongo na benga kaka o ma soko benga moto oza bien eza ya zongi so de retour boni mwana atuna sute
et dérangeant et na bi ngape na décision na ndako na ye na ok susu te parce que yepe a yesu na ndako na ngai te mam to za ka musika ba téléphone yaya ki koloba akibisa bato mwana wana eza ya mobali wana te eza ya mobali wana te mobali na avivra na fille moko basa ba 3 ans tikala kobota te na Sara ndenge kaka mbala moko 3 ba umeli te abanda kobota boye ekoma na mato ya mobali na ngai te ekomi abi gloire à Dieu mwana ngai atali nzaka na ngai azwa te nyonso mobimba papa na bango nyonso mobimba ya papa na bango abi nange diti réputation na nga ndenge ebeba ya liboso babebisi ngo na biso na Congo o nanga anaza toza misala mabe na bomba ekomi soki mwana na nazala na eza ya mobali na nga te nyonso naka yaya wana abe leki mokomisi mobali na nga azunga toke tina ndako ya wana tovandisi na mobali na ya wana tobandi kobetela ya wana na mobali na ye makambo nyonso toyoka nayebisi ya wana yaya oh nyonso na komi na mwana na mobali na makambo mokana ndenge fonga me eza cause na yo eza faut sepela na parce que lipamboli euti na nzela na yo kosalela nga zuwa te nga nazwa ko etanke ya wana wangani nyonso atikala koloba makambo wana te mobali ne pa yebisa boso otikala koloba makambo te bokenda kotala esusu te mpona ne obenga ke susu te nde bozali kala mpona ne mpona nini eleki nango to asengi kaka babolimbisi biso mpe tosimbi nzela tokei tala nzambe ndenge asalaka bapriere kaka na bato ekenda oyebisa masolo kuna basala nini bapanzani biso tokende na ndenge malemi bato wana bake kofinga ntina kati ya ndako na ye na mobali nazalaki ana soni nayebisa mpe mobali na nga tolonga na biso mboka oyo mobali na nga boya mokomosu na yo kaka na mosala ayeli nga na o mosala etindi nga na mboka moko kuna batindi nga nakesa na mboka moko kuna na osala libela nazwi cde kuna foto de ménager tolongwa nayebisi nzambe oyoki libondeli na ngai abitinde na kolongwa na ngai na mboka wana esika yana tikala na mobali na ba relation na tilo pe azobota te kobota oyo eza na makambo ya nzambe wana etali ngai mpena kokangela moto motema te etanke mpe asunganga na vie nena na mboka oyo nayebisi ngedisi nalinga so baproblème ete na tika na ngai yana panzanga sango libala commission boye eza na mabe te ezalaki libala commission so mpe nalinga na mobali te nalingaki na ndima na ngai te etanke mpe nasepelana na mobali yango nasala nini na ndimaki abi na mboko nalingi na bato te nafandanga moko apa na bise Sara zanga mbongo mezala na bato me bato a bien kozala yo moko musapi moko esokolaka elongi te kozala yo moko eza mabe zala bato me bato ya bien bazozo te bato mitema likundu te bato ya mitema soki ya nketo te bato miso ya jida te zala na bato me bato ya bien bato bien bazala bango nzambe atindaka toujours bato koto ya bato kaka bato bien pe bazalaka na bango ngai napesa conseil pa bato bolukela bato na balobi moto akutana moto à travers na yo moto akutana moto à travers na yo ke balingani baza bapunda na yo te baza bapunda te ngai alingana na mobali na ngai me aliki tokutana na nzela na yo oyo asenga nga basin oyo asenga nga bapoudre baparfum na ndenge ni nakokanisela etanke nakutana na mobali na nga à travers na yo nasina reconnaissance yango nakokanisela yo mutu moso omonaki nga mutu so bandi oyela nga kasombelanga boye na oyebi so mama zwa ya remplacer pa koma mobali na yo zwa ya remplacer akoma mpe mobali na yo uyo pesi mutu passe problème te mabala nyonso eza na okaa mabala na 100% mabala mingi apoto 80% eza na mingi kai ba commission toboyango tutu ndimi yango oyo bango film ofina na yebi yaloba abeta yango pa mutu nyonso alobaki mobali na tolingana na toilette publique abiposa kosuba
Mutazaki suko na kati. Abinde edit nde na silisa kofinga mutazaki na kati. Na fingi ye posa masubu kanga otanga bimi na fioto lemba moka na koti na kesuba. Abi mutu anza na kati atelemi na porte azozela ngai. Atemi na porte azozela ngai. Oza munoko osusinga ene na posa kosuba te amazene pe mutu amo ene posa kosuba mona suba na umele bande ko sali na okuna. Abinde to okene benzela mona na garçon to okende ba numéro échange na mate to échange de numéro to benga na te to koma ko benga to linga na te to linga na tinde le to zali abedi tinga na rata ko suna na posa kosuba na suba msumu ko suna yo kuta pena sasa ka mbongo libo sa porte en toilette publique siko fina ndalinga na mbene na toilette publique abanda opesa ba 10% pa nani na toilette publique non muta linga na muta travers na yo eza mabete eza lipambole na nzela na yo yo sepela eza to zanga 1 euro tinela na 1 euro ozanga besoin abanda olesa na yo na bana na yo na mobali na yo na ndenge nini totika makambo na 2021 eza kitoko te osungi muninga nzambe muta ofuta yo da ba futa yo nzambe da futa yo bola munde ezalaka finali fi moko azaka mala grande sœur na Violette Masekela j'étais salée ba courage na ya Violette na matanga na yebi ke da ba kundaki fi wana asunga mama moko alinga ko katisa prince alinga katisa prince mama na zo katisa azotala te nzoka mama na mwana yebise mama zelanga na ya kozwa yo mwana waya na voiture mama zo katisa prince mama na yo ba chauffeur nde bazalaka mitu ebeba balingi ba nini eba suki ba nyata ya wana kamada grande sœur na ngana yemba moko azwa mama na sele mwana za voiture azo mona ata filme ne so ndenge kande balinga ba nyata mama na yefi wana yesani a sauver eleki na ope baseli bechange de numéro na papa wana na tonton na nyonyo mwana mama wana eleka nango mikolo eleka penza bani ba mo konso avana kana telefone boye ba bengi ya ko chanda ba numéro pe ya mona visa mabe ba bengi boye tonton na komiso ivo bosa ninganga mutomela mama nanga boye to sa basali pe ba rencontre ba ke kuta ta ba ke kuta na papa na boye o sauva mama na ka yemu na tikala na kado mo akosala yana bakamata ba pesa kado lupango boyebi lupango na ba locataire na kati o ba loba na porter quintalan na ba locataire na kati po ani bolamu yo sala ka bolamu nzambe mutu afuta yo ezate ke o bloquer mutu libala kuna saya wa 50 toko na ndenge ni eza mobala on peut te kuta na nzela non c'est pas linga ngata nga personne linga kete to linga te chance ko tonga makambo ne komana te passer ata ndoko linga oswati lo banga mona kanisa na mutema na ya kitoko to yo sungi muninga ekomi ka 100 euro somela nga poudre Sephora oyo muto bana okeno ba poudre marché somela nga parfum ya na Sephora yo muto bana somela ba parfum sur na marché non botika makambo ya tutika makambo no sungi muninga zela ka nzambe mutafuta soka zana mutema ko ya koza reconnaissante vers yo tika ye etali yo te de jo sunga ki o ede etika ekomi makambo ye moko na nzambe akata makambo na ye mo nzambe akata makambo na ye makambo na etali yo lisu te ekomi makambo ye moko na nzambe akokata makambo na ye nzambe akofuta ye tutika mitema nketo tozala omoni muninga pamba mi kumbisa nzambe pe asonami ya biche atika biso depuis lobi na 5 heures mi biche ma vinga esala rape a passe ya wana très douce ni amo très bien vraiment très belle ya na yebisanga edit on met ote photo na Facebook ote partout ote photo na yo ndima 2 personnes ba commenter photo na mutema malamu ke 60 personnes mais 100 personnes ba commenter ni sous ba commenter ya comment relaxer ni na commenter ka très belle a commenter ka jolie mais na ki mutema mabe na nketo nyoso ana raison mokili pente to kuma na ki mutema mabe moko 2023 na ebandelia
na to bis na ne bandi ko kende na vitesse te to zana ne bandela zo luka na nzela ndeni ya au bana ko kotela po azwa nzela tout droit to changer ose muninga malamu nzambe mutako futa yo mutamo kila ofuta omona ofuta 5 comme ça me panza me nga futa miso ba 10 000 euros ndama miso nga futa ba 10 000 euros bola mwe pola te ndo ma bola mwe pola tu mkonso mono vandi ka ngenge ba yo tiko sac ya mbongo pani bola mosaka miso kala ba ne 60 me yo buka miso na ba 2021 oya sa bola ma continue sa bola mo pa sa mabe continue ko sa mabe etali ka ye wana na o regrette ka nzambe bata malamu nyoso bazo kende ya mabe ba otika ba o changer na bango pété faut zala bien ba mitema enquête wana ba miso ajidana eza kitoko te makasi to sa 2021 aneza na ne bandele bisi na bandoko ko kende mbango te ezoluka na nzela nini ko kende banzela otambola na ezala na ba mabako ebele to changer to réparer parce que bisi tango ebana ko kende ya tout droit zo ta so to na autostrada na autoroute wana opupula kaka temezano ne bandela oluka na banzela bisa 2021 to bongisa site pe ba mama ba abonné na ngani dozaki na 2020 koti na 2021 oza mutema koyoka sani ayoka oza mutema kobomba abomba to sala ka bolamu parce que to ebite esika nini yofuta biso bolamu ngo soki yofuti hotel lo bota bana ba ofuta ngo zala ka malamu ezate ko sala muninga bolamu tango mona yaya na bino moko ya wana ngalo bana pe maya auto okutana kaka ta fille après ba comment présenter Sarah leki nanga ya ya nanga moi soki mona tata moi si ma kulutu mama ne maka bien ngwaza leki na mama kulutu bena tata moi si nini musuka oza bozaki mboka moko bokomi ya na leki makama bonde to oboya makasi to changer 2021 bis ça non est bandeli et côté ça non bateau tango zo autoroute autostrada e bandi ko pupula ti esika to ko besus masuka nzamba lola apambola bateau nyonso bomba bino protéger bino pour récupérer vraiment olinga ko ça na 2020 au sala kite nzamba lola asunga 2021 au salango ba bonne année na baltunes parce que tout ça quand en janvier ba bonne année ils ont continué ba merveille na tout le monde ba abonné na nganyos wana na moni famille nanga mobimba ba de masiki la ba bonne année na ba merveille na yo feliz ano novo na batunios Afrique mobimba Angola mobimba Europe ba bonne année na bino na moni Azmina Tanzi bonne année na yo Chanel Tsalambi bonne année na yo banda da kolamba pokala te na côté la yo Martin Samana bonne année na yo Lorena Jou bonne année na yo Nisha Honoré na bonne année na yo Gelmishi bonne année na yo Belbishi Tingi bonne année na yo ne la bonne année na yo mutunyo suba bonne année na bino ya shaida kosi bonne année ba 2021 de malibama bala nde makasi bonne année na ya shaida kosi ba isiko zaina père bof na biso to yambio na boka kufungama vana na ngwende na to peso ngwende na yo bof na biso ba bonne année na ope isika ozali Julia Makaya depuis Angola ba bonne année na merveille pour tout ba bonne année na yo na bonne année na batunios bakozali bako ya kolanda Julia Mondele joyeux anniversaire na bébé na biso sali un an lelo ba bonne année na Julia Mondele ba bonne année na bino nyonso Zidora Messi ba bonne année na yo ma petite sœur ba bonne année na yo Bella Précieuse depuis Lyon ba bonne année na yo Mai ba bonne année na yo siko zali na bana pesi pa Jimmy ba mbote na ye ba bonne année na epe ba bonne année na tout le monde boleki tellement et belle divine la reine ba bonne année na yo esika ozali mama Marise mama Aline ba bonne année na bino igeti kese ba bonne année na yo opesi nga pe papa Jacques ba bonne année na ba mes condoléances na ye
ba bonne année na bato nyonso ba star nyonso ba bonne année na bino balobi mama lopango bonne guérison na yo la neige boucle ba bonne guérison na yo vraiment toza na poso na onano ba bonne année na yo pe na papa na bana mama Chantal Monga ba bonne année na yo on est ensemble ba bonne année na bino 4000 videurs ba bonne année na bino nyonso mama Kati ba bonne année na bato nyonso ba bonne ba les fidèles ba bonne année na bino pe esika bozali nzamba lola abomba bino pe a protéger bino Fleur Bango la star bonne année na yo umela mama e bonne année na yo bonne année na batunos esika bozali mami mo la marane bonne année na yo Julia Land depuis 001 bonne année na yo Christian Kachila bonne année na yo Magilu Samba bonne année na yo esika ozali Karine Pamongo ba bonne année na yo Maginzombo ba bonne année na yo Nzamba lola apambola bino Moniki ba bonne année na pe mama Moniki a biso pe ba bonne année na bato nyonso Nzamba lola pambola bino famille Masiki la famille Ngopo famille Makange la famille nyonso Tamalembe famille Koutou, famille Kazé, ba bonne année na bato nyonso wana tokutane na prochain numéro na live ya mwana ya Matou Samuel la sali budzo ba makasi tozalango dimanche soki Nzambe abombe biso ba bonne année na bana na nyonso honoré facile à garer ba bonne année na yo Gromi Mabala bientôt c'est ton anniversaire joyeux anniversaire d'avance bonne année na ope esika ozali Jacques Masekila bientôt c'est ton anniversaire bonne année na ope esika ozali ba bisous bye na bino tokutana la prochaine merci.